Kinshasa na biso, réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banakino. Mokolo malamu na balandi nyonso tu ya magazine KNB News, tozali na sengo toujours ndenge ezalaka ya kopresente bino yango, surtout mingi na mokolo ya lelo tozali na sengo makasi ya kokutana na bino pe koyeba bozali ebele na monde entier oyo bolingaka magazine Kinshasa na biso mpona kopesa bino ba information ya République démocratique du Congo. Ba wazalendo basali premier meeting na bango lelo liboso ya population nyonso tu ya Kichanga, esika nini bazali ko expliquer que bazali groupe ya ba volontaire oyo bazali wana pona ko défendre mboka na bango, esika nini oyo rebelle azali ko tungisa mingi ba détail to landa na reportage oyo. Colonel Sansosi Kamanuti niko GD ya chama cha CMC, mimi nakuwa GD ya plateforme CMC AFDP. Batu oyo bozali komona ba telemisi population boye bazali kosala meeting ezali nde bongo groupe ya ba patriote oyo babengi na kombo ya wazalendo nde basangisi bana ya mboka boye pona kobeta masolo kuna na Kichanga, esika nini na este ya République démocratique du Congo, esika oyo bazali ko bundela mboka pe bazali ko défendre, bazali ko récupérer ba territoire oyo bangunya ya République démocratique du Congo ba okipaki yango, kasi lelo oyo ezali bongo groupe ya ba patriote oyo basangani pona kobotola mboka, kasi mokolo ya lelo basali premier meeting na bango devant population ya Kichanga, esika ni bazali kobeta masolo pe bapesi ba explication ke bazali groupe ya ba volontaire oyo bazali na biti ya ko défendre mboka nde lisolo oyo bazali kobeta la population bazali na bango ba volontaire. Est-ce ba FRDC ne bazali ko coopérer na bango tope ezali kaka bango mokonde kaka baluki moyen balata bateni oyo pona kubundela mboka? Tozali kotalela pe tozali ko jimele dossier oyo soki ekosuka ndenge nini. Colonel Sansosi Kamanuti niko GD ya chama cha CMC, mimi nakuwa GD ya plateforme CMC AFDP ya kwa General Domina kwa General Jamari. Wametumana hivi kwa ndugu wapenzi kujina ya coordination ya machama eti muwasamehe sana kwa makosa yote ambayo mlisikia juzi lipitikana. Haikuwa mpango ya Mungu, ilikuwa mpango ya shetani. Musamehane, mpane msamaha, wewe unatupatia msamaha, waondoe kuweka mikono juu. Haitaongeza kufanyika. Mungu awabariki. Hii vita tunayoifanya, vita tunayoifanya ya nguvu, tuelewane wandugu, na inaomba kila mtu kufanya kazi ili tuweze kuweza vita hii. Unaona, kupigana bila chakula, kupigana bila nguo, kupigana bila masasi, kujidebria kusudi upate kupigana unapotumikisha miti, mawe, kutafuta silaha ngambo na ngambo ili tuweze kuweza hii vita. Na ndio maana wandugu, hii vita ni ashira sana, na inaomba nyinyi wakaaji kutusaidia sisi sote, tunaenda pamoja mwivi vita. Tunaelewana? Ndio. Kujipitia mikono. Wangapi ambao watatusindikiza kama tunakomesha unyanyasi na wizi na kila kitu kibaya chote? Asante sana, Mungu awabariki. Ministre ya communication pe média Patrick Muyaya oyo azali porte-parole au gouvernement a réagir pour na basije ebele ya actualité oyo ezali koleka awa na République démocratique du Congo. Surtout mingi a beti c'était côté ya ba candidat présidentiel pour la élection 2023 makambo ebele bazali koloba esengeli baloba yango na noté kasi bazali koloba yango ba détail to landana reportage oyo. Un contexte de pré-campagne. C'est nous qui vous disons que les opposants doivent quitter la périphérie. Mais vous avez vu les premiers pas de certains d'entre eux et la manière dont ils ont commencé. Et donc le président de la République, qui d'ailleurs n'était pas agressif, pas du tout,
Il a juste rappelé un certain nombre de choses. Et dans l'ordre normal d'une campagne électorale, il faut qu'on s'habitue parce que c'est une culture démocratique. Les gens doivent s'habituer à s'attendre que lorsque parfois vous vous hasardez sur des terrains qui sont assez glissants et dangereux, que vous pouvez toujours avoir la riposte, la réplique. Surtout qu'ici, en l'occurrence, lorsque je regarde les docteurs Mukwege, parce que c'est de lui qu'on vous parle, je pense que les docteurs auraient fait le choix, comme j'écoutais d'ailleurs Jean-Baptiste Plaka, de rester pour nous tous comme une autorité morale, un prix Nobel chez qui on déjà allait même chercher des conseils. Alors, lorsqu'il choisit de venir dans l'arène, il vient, il commet des erreurs. Tout de suite, je ne voudrais pas revenir d'ailleurs sur la question du genre qui est plutôt choquante, mais je considère que le docteur doit être en mesure maintenant qu'il aspire à devenir président de la République, à venir nous challenger. Nous sommes avec un médecin ici, peut-être que lui aura un mot à dire, mais nous voulons que le docteur vienne nous dire si le programme de couverture santé universelle que nous proposons est bon ou pas. De toute évidence, le docteur n'a plus beaucoup à faire pour ce qui concernait son combat, parce qu'aujourd'hui, il y a le FONAREF qui a été créé, le Front National de Réparation de Femmes de Victimes de Violences Sexuelles. Il y a une direction qui a été mise en place où toutes ces questions-là ont été. Peut-être c'est pour ça qu'il a choisi de devenir candidat, puisque ce qu'il occupait de manière régulière est pris en charge par l'État qui donne des réponses, parce que nous parlons ici des changements de narratif. Et donc, il faut qu'il... et même dans la réplique à laquelle vous faites allusion, je me rends compte peut-être qu'il n'a pas bien lu l'histoire. Le président de la République, je pense que c'est parmi... il a connu une enfance qui était assez difficile. Relégué, contraint à l'exil, etc. Le moment de la campagne arrivera où nous voulons des débats, où nous allons débattre dans le fond sur le sujet. Mais ici, il faut considérer que des choses devaient être recadrées et que les uns et les autres comprennent que les débats politiques doivent porter pour eux sur les choix que nous avons faits. Parce que quoi qu'il en soit, ils rêvent justement d'arriver là où nous sommes, ils hériteront de ce que nous on aura légué. J'ai vu que dans les premiers pas du docteur, il y a eu des erreurs, notamment sur le dossier des Primera. Nous l'avons suivi ici. Le conseil que je peux lui suggérer, avec toute humilité, c'est comme je le disais dans le Haut-Katanga, c'est de beaucoup lire dans ce que nous avons fait. Parce qu'il sera jugé plus durement que tous les autres. Parce que lui, il s'était mis dans un piédestal et il avait la prétention d'avoir suffisamment d'autorité pour aborder un certain nombre de sujets. Il faudrait qu'à chaque prise de parole, en tout cas de lui, il faut qu'on écoute des choses qui peuvent nous aider à avancer. Wana ya mboka Jimmy Mukenzi, notable ya Kinshasa, akitaki bongo na kaluka na église Jésus renverse ya pasteur Amos esika nini ateyaki population na tina ya ba élection oyo ezali koya le 20 décembre 2023. Ba détail tolandana elema oyo. Soki otambolaka na Kinshasa na banzele ya kitoko, yeba ete na quartier oyo babengi kaluka, vie ezalaka différent et bongo population na ndenge ya kosakana te. Notable ya Kinshasa Jimmy Mukendi Tshimanga, oyo azali candidat député national na Lukunga numéro 707 pe candidat député provincial na commune ya Ngaliema, a circulaki na kaluka pona kotala ba vrai problème y a population malgré problème y a accessibilité grâce à président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et komi kosila mais ba électeur ya Jimmy Mukendi Tshimanga oyo ba tondi na kaluka baza kolela problème ya mai ya courant pe pauvreté nanzala oyo ezali kosala manque ya distraction po ba fumeur batondi. Ba jeune garçon misusu ba se lancer na bango na ba acte ya vandalisme na point de chute petit fachi na kaluka. Tozali awa na église Jésus renverse et pa ya pasteur Amos mwana ya kaluka ya tongo ne grandi awa na États-Unis ba yambi notable na esengo poye azali le seul mutu oyo abundela kaluka pa bazwanzela na ndenge chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi akota awa pona kobongisa banzela ezalaka nde grâce na ye bakombo mingi
mingi ekomi kotanga masikoyo badiembela kaka ba action ya chef de l'État sans kozala na base na Kanluka. Jimmy Mukendi afandisa idéologie na Kanluka na tango ya pasi ba action ya chef de l'État ekomi komonana discussion kutu ezali na yango te po ba archive ezali kutu ba image oyo bozali komona ezali ya 2013 Oyo oya ba ventiro banini ba cantine bino to voter bino te to luka ne bato ba na Kanluka po basela biso loka malamu pe to za bien elo ningana lobaka yango bwana ba cantine ba mbongo to kolia to voter bino te to votaka na polo te na mbongo te mais to votaka na nko ozolanda avec action na polo te na mbongo te mais to votaka na nko soki tolobi ke tokobimisa yo ndenge tobimisa bango oyo bawangana biso ndenge mpe tokobimisa yo maloba Jimmy Mukendi eza esengo mingi ne toyambi eza malamu ndenge maloba alobi tosepeli nango donc tosepeli tomo Jima ye bon amemela biso po bayaki bele baloba tomona ti ba réalité tomona ti mais tosepeli Jima ye aya lobela biso po yende molobe nde ya yende pena molobe aya alobela biso bakosa biso ba cheso ba école ba pont ba prince tomona ti po na ngana sepeli pena akoma député po soka komina eza mabele na ye ba wana baki ba étranger bayaki bazui ya bango bake mais Jima za mwana mabele so nenga yebo biso moto sepeli a postulé to voter en bimi. Na descente na ye na quartier 3 na Kayemba na église Jésus renverse oyo ya pasteur Amos le 1er octobre azanga kite maloba pe sensibiliser bana ya Kanluka pona ba élection oyo ezali koya awa na décembre. Baya ba promesse te balaka bino makambo bakokisa balaka bino ke no bakobongisa babongisa Yangwana, c'est le moment ya koyeba nani oyo sengeli bino bope sa paix confiance. Parce que nga nazana nga muto représenter les souté comme on a Jimmy Mukendi na Congo so za congolais na lobi te na Kinshasa na Congo so batangeli yo Jimmy Mukendi oyebi ete c'est que oza congolais te. Atanga na okota na ngawa na monitala ba banderole ya bato lukuta mabe bato wana nyoso ngai na yebi bango te ezate ke na ona yebi na zo ignore te na otala uti suwa abimeli suwa. Ce sont les gens que nous ne connaissons pas. Tant ba élection bandi tant qu'on préparer processus ba komi ko luka ko soit confiance ya population. Ngai depuis na bana musala na nga tangu toya na baninga na obetela ba lisolo nabi nombre ya reportage on a sala awa na Kanluka pona ko décrier ba problème ya mai ba problème ya courant ba problème ya ba jeune fille mère ba problème ya ba naissance désirable ba problème ya bana ba réalité nyonso oyo bana ya Kanluka ba vivaka na lobela yango na ba forme nyonso na ba nzela nyonso na parcours na lobby il y a de quoi parce que ce pose à chrétien il faut la reconnaissance. Si tu es chrétien tu dois être reconnaissant na makambo susu po ba grâce mususu ça la nini et ya reconnaissance c'est na mokonzi ya mboka po na ba nzela notable ya Kinshasa Jimmy Mukendi Petit Fachi akanga côté oyo na Kanluka pe na élection ya le 20 décembre bana ya États-Unis balobi Félix Tshisekedi na présidence Jimmy Mukendi na Lukunga pe na Ngaliema Mobimba tike ganya oyo bana ya Kanluka bakopesa na campagne yango wana ekeye oui et te déclarer victoire et en angambu na biso de sambeli alléluia. Père de grâce.
Azali champion du Congo Yenani Beltesco azali ko servir toujours population na produit ya kitoko mayonnaise mayo soupe ya bangelou ezali produit ya Beltesco Tolanda. Nalia cornebef uti Beltesco te nalia cornebef nini lisusu Texas yango yo Beltesco yeli lisusu bana Kinshasa ngombe na ngombe latadi ya ngombe cornebef oyo okoki kolia yango onalipa na spaghetti na formule nyonso oyo bana Kinshasa bayebi cornebef ya solo latadi ya ngombe Texas esalami ya munene pe ya mukie nyonso na ndenge ya kantite oyo kolinga kolia na yo na libota na yo. Beltesco a pris opportunité malamu ya kosala choix ya kolia ngombe batia na linzanza babengi lata ya ngombe ezali ngombe na ngombe ye Texas corned-beef oyo babengi halal ezali ngombe kitoko batia na boîte nyonso ezali ba corned-beef Texas nga na benga nango lata ya ngombe na ngombe euta Brésil. Bokanisi esili tenten Beltesco ayeli bino latadi ya ngombe mususu na kombo ya Oxford elengi nango deja batia matungulu na kati okosepasa lisusu eloko te musuni balambela deja bien na mundele otie kaka na sani mbala moko na loso to na spaghetti to na fufu nyonso ndenge okolinga kolia yango to na lipa ekoleka kitoko. Corned-beef Oxford ezali corned-beef oyo eyebani kongo mobimba mpona nini po à la différence ezali mundele se atira oyo deja matungulu na kati yaza na matungulu na ye deja na kati yo kosala so dépense mosusu euta mboka Brésil balamba ngo kitoko okoki kochauffe yango te otie na sani aza misuni azali kobimisa yo saveur ya ngombe azali kobimisa yo odeur ya ngombe ata osukoli maboko te otamboli na balabala moto ayebi deja koliaki ngombe mpona nini pote yango ezali qualité supérieure. Ya boye nanu ezala te kolia malamu biloko ya qualité surtout ba corned-beef oyo uti na Brésil cadeau signé Beltesco oyo azali koassure toujours sécurité ya kolia na bino kolia kitoko santé kitoko libota mobimba elengi na elengi ekeyo oui Na masina aveni kobo ezali ya kobeba makasi population basengi na leta te la baolika mpo même kokota na kati ya bamapangu na bango ekomi pasi mpo moye ezali te kaka na mvula moko oyo ebetaki mokolo ya lendi. Bourgmestre ya komini ya Masina tala awa tozali na aveni kobo esika nini nzela ebebi makasi population azali koyeba te asala ndenge nini po même kokota na lopango na ye ekomi pasi bino moko botala mvula moko kaka oyo ebeti ndenge nini aveni ekomi impraticable oyo population ayebi te bana bakende klasi ndenge nini bana babima ndenge nini epesi pasi pe mawa babeleli na micro ya KNB. Twana veni kobo na direction step munene step kongo munene donc accompagner munene oyebani bakondi bazoleka awa mituka munene zeleka awa mais njela na ekomi tina niveau boye njela otaka njela moko kitati direction rai mapela baka na direction moko yango oyo ba mituka munene zeleka aba député bazoya to voter bato vota bango mais to ba tina ba député so eza nini koto ba député koto baza ebele boyaka bakosa bato mo makai bapesi bo bakai mo babiki bapesi babiki mais siko nzela oyo ezaki nzela bakobongisa nzela pour que kime kota nzela babongisa nzela to mona pas pour nzela bana ba mona pas bapombi bakata aux environs la biso faut que ne tikuna pour etoka mai mais bana baoleka nzela o maoleka ezi beba lo bakenda classe te pour mai ezate nzela eza ko beba mabaki classe ezate to tona po manzela donc nzela o bazo biso solution eza mboka ya tala condition tozo vivre vraiment mboka kisasa tala nda position ezali ba bongisi la biso mboka o so ba bongisi te sio bato ba bana ko tele mandenge ba bana ko tambola neni to ko voter bango ndenge nini
tosengeli babongisa mboka mpo tozwa mpenza moyen kovote bo so tovote bango te moyen eza te moyen koleka eza te ta bamoto tala nzela moyen koboye vraiment nzela ebebi makasi tala bana classe bazoleka moyen koleka eza te ifale babongisela biso mboka sali te nakaka moyen koboka moyen eza te mawa trop papa na ngai tala vraiment boye mpenza bana classe baleka nzela ni moyen oleka eza te bazotala biso kaka boye apres lobilobi baye oyo tovote bango nzela ezobeba bato baamona kutu moyen oleka eza te siko lobilobi bayeke oyo tovote bango na bacondition ya boye na bangungi na bafulu boye tovivre ndeni condition mo tovivre kaka ya bien te papa na ngai vraiment botela biso vraiment likambo vraiment tovivre kaka bien te vraiment kaka mai vraiment baklasse kutu bakokokuta tokoleka te toleka ndeni na bacondition boye yango musala ya babourgmestre ya bachef du quartier bachef aveni ezalaka nini tomitunaka tozali koyeba te mpo baveni nyonso na Kinshasa ezali ya kobeba makasi moyen kutu bato baleka bakende malamu na baaktivité na bango awa soki osali keba te olati elamba ya pembe yebaka nzela oyo olinga ekokende okokende lisusu te mpo nyonso tu ekobeba na potopoto bana wewa mpe bazali epai oyo bango kutu bakipaka te ata nzela ezali ya kobeba ndenge nini akokota kaka mpo aleka sikoyo azwa ona elamba ya pembe okosuka ndenge nini bakonzi esengeli botela likambo oyo na komini ya Masina pardon badi soki bokoti te baveni nyonso tu ekosila na kobeba population akozanga moyen ya kotambola awa mpe baelektio ezali koya bakaliko babanderole kala te ezali komata bozali na posa ya bavoi kasi botela eloko nini oyo ekotinda population apesa bino bavoi mpo deja boye komona bilana bino bato bozali kosala ezali na yango zero po population kaka ndenge bifaka na potopoto boye ti bokei mpe botiki yango kasi bokoya lisusu kosenga bavoi epai ya population yango ya Masina na aveni kobo bakopesa bino mpo bazali kotalela bino mpe bazali kojimele bayebi nini oyo bazali kokanela nini oyo bazali kokana mpo na kosala Kinshasa eleki partout oui quartier Nzuzi wa Mbombo na sima marché de la liberté bazali kolela courant ezalaka te bachanja bango cabine kasi cabine yango échantillon ya pamba kutu bakomi kosenga bazongisa bango na bakabine na bango ya kalapo ezalaki ata na mwa ndambo ya courant oyo batiela bango sika fouin na fouin badetail tolanda na reportage ya Christian Malonga. Quartier Nzuzi wa Mbombo eza quartier moko eyebanaka makasi na lolenge ezalaka kitoko kasi lelo oyo ko regrette marque ya vie oyo bana ya quartier baza kobika molili ekotela bango courant ezalaka te ba poto ya courant na babalabala ya kotanga pe poto moko bakoma na bango na système ya kobendaka courant na système oyo babengaka araignée abini na bango ya kala ya munene ezalaka wana balongola yango bayebisi bango ke tozotela bino ya sika ya kitoko ya sika wana eye photocopie ya pamba banda etelema courant ekenda nango boyoka bango moko lolenge balobi on a difficulté makage courant donc courir comment on y a 0h 1h 2h donc au 4h 5h courir donc on a la difficulté à courant bapoto ezate bapoto batara na baveni kaka bamoko ya bapano wana biso koto mpenda sikuna kona biso poto ezala kisha sikuka nango kaka kuna papa biso koto okure koma marie de nuit eyaka na mapango elingi mpe mikolo elingi so elingi eye so mpe elingi te tokobeta ba une semaine kuro ezala te ba 4 jours asili bakondasine liso balandela biso mpena makambo ya kura mpo moye te tokoma na insécurité ya kura okokoza lobili obango oye molili bakuna bakoma kokale bato na banzela bakondition kaka ya bakura ezala te molili ezoleka toza na Masina na quartier Nzuzi wa Mbombo papa koto pena courant pasi
courant passe dans son courrier ah yango mondenge ekende donc pour moi nango esuki donc courrier ça la raté to futa bambonga pamba ba parti tout likolo donc to comprendre te limiter sur la dans son courrier bango bangi ba ina ba parti ba makambo belé donc to comprendre bango te limiter courant ngo soki ezala nini wala bisoka bambonga pamba la TV yango ne vaina ba parler ba congélateur ba réchaud comme donc ko beba ga yango moda le pamba ga bo kwa nini courir la bo ba konji batala makambo ko courir la raté ba la biso ba longola kabine to moto mona ga lumière ko to futa ka mbongo ba pesa biso ya pamba te bazo sa courant quartier na biso courir ça bien que courant so yeki et par jour et belé prière donc courir ça bien c'est moi tout ça ba misala ezate moi tout ça il a pena courant de c'est la raté courir ça donc courant ko mi ba ça m'a belé mais faut ba c'est la biso ba renfort tout ça la courant na courir na biso ite ba poto so o ezaka ba courant ba ça m'a belé ba poto et soudi ga kuna na bitabi tout ça c'est boy donc ba poto comme na moto na faut beaucoup de biso ba poto tout senga pena ba to électricité bataille la biso pena mamba courant pour na quartier na biso nzungu akala babwaka kateo bana ya quartier baleli bozongisela bango oya bango kabine ya kala e o boye nango mawa tro Kinshasa na biso et l'équipe partout oui. Tokomi na tango rubrique à TikTok ya moko lelo ingénieur Agapé Kajama apesi biso yango. Osala rali kelemba j'espère. Papa to sala li kelemba soki yango te moi to vivre ezate. Merci. Li kelemba ce qu'on en français ba bien. Li kelemba na français. Li kelemba na français. Changer mususu ya wana te. Merci pour vos alliés belé à Kolanda édition ya KNB News à mokona lelo nazalaki na senga ko présenter bino yango na mokona lelo ngai da bino to mona ni bongo mikolo oyo ezali koya butika malamu magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki